Fabrica Saimba. Ata mwana kizengi azali kaka mwana. Kizengi mwana. Babi Patrick Goma kamusel contre tous. Hein? Patrick Goma kamusel contre tous. Eh, taba sapeur moussous. Ata mwana kizengi. Eh? Ata mwana kizengi azali kaka mwana. Kizengi mwana. Eh, Patrick Goma. Babi tantine britannique. Tantine britannique. Comment nous britannique? Hein? Comment on a eu britannique? Hein? Au bois en apoto. Na combo en net. Tantine en net. Et au cos en combo. Atamouana qui zengi azali kaka moana. Qui zengi moana. Babi tantine en net. On l'a dit en apati qui go. Hein? Yo voyez aussi ta guerre. Mon guerre. Et si la fait sauter. Au bout de moi qui zengi. Au bout de moi qui zengi. Pour la soni maman. Tu n'as si même pas qui zengi à mon bota. Tu n'as si pas. Hein? Elena, obota Elena est bébé bouloulou. Obota bouloulou ya moana. Ou asima kaye koutouté. Ya moana ou la kisara moana. Mote babi, hein? Fabrica Salobi, hein? Ata moana ki zengi azali kaka moana. Ki zengi moana. Babi moana ta za ki zengi. Moana ta za e bébé. Moana ta za Elena fo la kisara moana. Maman, devon nan e zaboué. La kisara moana ana. La kisa yi, o mwana nga nazaboye, nde na obota pete, seke na obota pete, mi mama la kisa mwana, eh, tala tantini na mama, oya na poto, kombo na ye, kombo na ye britannique, aza mwana njili na kati, aza mwana njili ya kati, vedi kakti na bangu kuna mama, ifoka mutambi mayo, so ki ataba peso adres, oko mwana ndaku na bangu te, so ki kabo, donki obungi, aya poto, piesi na ye di dantite na ye, ena na ye azwa kombo ana izana na net yo ya kuluba nobie tata ya mwana na yu tata ya mwana na yu eh Tony kizengi diambe bele soka lati kaleso tala pantalon munene mama oza complexer la kisa tata ya mobali tata ya mwana na yu o comparer na parti ki go hein o tu n'en parles jamais tata ya mwana na yu o yebie tata wa sumbisa o mwana. Oyebi tata wana, eh tata ya mwana, ulaki sa tata mwana ocha. Eh, obota mwana mokutu okuhiku wa simete. Tala mama wazwa oyebi sanga mama. Oyoka ka mwana mwana kizengi, mwana obota oyoka ke soni. Oyoka ka mwana osoni ya mwana obomba ka ete, mwana zaka na famida kei. Uya okosa batu yo, tala pechi afana na ndako apua. Afana na ndako apua, ndako toalete zati asumbaka na shasa kako boka na sima ndako tata eloko alata na zara oyo mama oyebi vie Simon obeta pire master na yon sinzo vie Simon aza vie morobo ya salaka anani aza server asezara anani aza vider na bar mona Bruxelles boye obeta pire master na obima vie Simon alala yo vie Adolphe alala yo tata moro ya 50 akomode Adolphe alala yo tata wana tala petu ofanda wapi. Ofan na wapi, ofan na ripa masta na yo, na gare ya Anvers, hein? Pa loin ya mutualite sociale, vedi kote ya Aldi, vedi ya fan na 3 minutes na gare ya Anvers. Ozala wapi yo, masta na yo moko masta na yo niklet, masta na yo niklet alakisa o kimu yibi, fi yo a yiba kakaka, nana wa yibi to kimu yibi, peti, o yibe la naba pantono magazin, na yibi sayo, na botolo ba kafe, bake na liyao ba mbongo, epi na siwa ope li susu, na lakisa o kazama mbali, masta na yo, masta na yo moko niklet, alakisa o kimu yibi, Masa yoni ketu alakiso kimuyiwe pini uzawa na obande kwa linga Fabrica A l'époque ava Fabrica tanga longu na mezomer obande kwa linga Fabrica yo oyepo tu na 2005 tatana oyebi tatana ote parle nou un peu de ton père parle nou un peu de ta mère lakisa photo ya papa ya mobali oyo aboti sa mwana mama oko lakisa tepa mobali wana azali zoba azali ebebe azali liboma mama papa o aboti sa mwana wana akukai na ngate pona leke na tu. Na leke na tout na vie sociale, na leke na makamwe, ben na boga, na vre jo. Tu n'en parles jamais, maman, pourquoi? Babi, ata mwana ki zengi, azali kaka mwana, ki zengi mwana. Eh, ta eloko abota pululu, abota ele, tati patitia, tati patitia. Yo, tati patitia ne makambo, tati patitia ne makambo. Kambo, mama, oluka fixe na sima, nanga mwende na fuli yo, osepeli, nde na fuli osepeli, nde na fuli osepeli, epi, Tony, mwobali wa aboti sa omwana wana, Tony,
Nandenge pe Tony pe akima atika yveli Tony azwayo wapi. Tony azwayo na bar moko boye. Babi nga ngo pipi tu. Bar wana. Obano sala kuna ndumba lakata bar wana Tony azwayo pe kuna. Ava Tony achayo zemi. Nye mozana ava Tony achayo zemi. Vie Adolphe asiba yo. Vie Simon asiba ni mozawana. Mobali waya liboso obima na etango oya potu mama. Ti lelo azana prison pona makamba ki muyibi. Hein? Tala muyibi oyo. Ala tabila mbaba de yo asomba na bazara et moi c'est avec internet. Moi ça est l'indité maman so moninga ozana somo na ngande ozawana. Na na wayebe te ke oyiba kakuna. Ta fi asumba na chasser. So ka sumi na chasser azu ake ko boka na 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 simagar. Ose lo kote o linzanza o. Ose lo kote maman e yombi di chodo e suyo hein. Et si yo li kamonanga, babi, ata mwana ki zenge azalika, mama, oza mama oy, okuka kotoko asime mwana, ote yo zo ye langan internet yo, yo kanso leke mwana mbanga yo, o ye lingan internet, po yo ye psa mwana, pati go arzo finga mwana nga, na tangi komba mwana yo, na tangi kombo na yo, na tanga po, ki se san pike koni la fer mama, hein? Okoka kutuko asime mwana oyo moko botite na soni kutu obombaka mwana babi ata mwana kizengi azali kaka mwana ngaende na zabu ye soki na bochi kikalu soki na bochi eh ngaende na zabu ye vraiment bochi kana kubila nga soki na bochi bika mama ebo sila mama mwa mwasi ona ye mabe soki na bochi bikalungu na bikalungu nanga nakotambwa na bikalungu nanga partout nosi nakokende babi ata mwana kizengi azali kaka mwana mama. Hein? Tala mwana oyo. Eh, mama na yo abengso na atino na poto na mbonga kindumba. Eh, mama no abenga yo na Luanda. Tata, vedi mobala mama na yo abenga no pona kindoki. Tala mwana njili, o babi obi kombo na ye Nanette. Ala sa pièce identité na ye kombo na ye Nanette, Brittany Nanette. Yo Brittany Nanette. Omoni kombo na oza na Cheosko kombo na vrai kombo na yo. Ne ozawana eh niketa lakisa o kimuyibi na magazin hein okenda yona bébé secret de Bruxelles bokenda ki sasa hein bokenda ki sasa et puis ne ozawana eh okabano pété o baloni nga Fabregas o baloni nga Fabregas eh boy na boy eh Fabregas alobe asenga yo o. So you can Fabregas a send you, oh no, eh Nazala Zela, fendi moi, les seuls les locaux Kabila Fabregas c'est qui cravate. Moi ça Kabila Kami bali ba cravate, moi ça Kabila Kami bali ba caleçon, moi ça Lanaka mi bali na sima. Yo, mon bail le colanga, ende na siba yo yango de peso malade na moto, comme on y est dans l'internet petit, mais dans zone loti. Babi, atamo na kizenge azali kaka mwana, eyinda. Nga za boti bikalu nanga, atana boti bikalu. Non mais ma bikalu nanga y partout na tous na okende. Atana boti milangi ya mungwa, atana boti ba chaussure, atana boti basket. Basket nanga na okende mo partout. Babi e bemba soso matanga te. Ya lo bai bali la ete. Monde robe na katikati. Mon délobé na katikati, ta ou maman sosa koufaki, ba sou ma soye na maman. Kyo, eh tantini nanette, eh, mon soumbi na kata chasse, maman, ta la fille oyo, azo congélateur, azo frigo, atcha na kata salon, veli, kiti awa télévision, atcha frigo, fi mori a désordre bo, azanga mon bali, lesi bien ni mon nene, mon abie, mon bali non nani, mon bali na yo nani, tata ou aboti sa ou bwana. Tata ou aboti sa ou mwana wana. Tony, eh, soka so tambole, kale so nyo so di banda, kuit, fedi, soni, donki, tata, donki, anko la kisa koutou mobali aboti sa ou mwana wana ti. Po, soki bo mouni mwana mobali wana, fedi, ba poswa, nani, ba poswa malala koutou, eh, nako zwango, nako finango mwa, ba mayi wana, ba boutwe longa, fedi, koubou kanem sabino, alemba na ye bisabino alemba famille moko ka malade mama pe ndenge moko hein yo hein et vie Adolphe siba yo vie Adolphe tata moko ya 50 ans yem ta sobino bakita jeune o zakana na ngala ndako wana mama yo zakana kota gar tala eloko ya gar oyo eloko ba siba ta veni mama mobai no nani mobai na yo nani obimaka nani no zawana mama obimaka nani yo. Hein? Britannique. Hmm? Tanti ni nanette, eh? Tanti ni nanette, obimana nani. Mama, omoni, eh? Okamoni na yebi kombo na yo, eh?
okamuni na ebikombo na okamuni ko zakana njili okamu siko mituna siko ah iko ra imakambo ni mama ndengo zuri ko kota ngai kubanga tenga pina ko koto bien na ko duso la yo na kati na ko duso ta eloko a desi bien o aso akanga libo so fomora sima. Hein? Ma desi fait dit akoma pédé. Ce qui akoma ce qui les bien, ce qui fait akoma pédé, kouye baté. Yo au fond la mnoro lo bilanga yo. Ata mwana ki zengi azali kaka mwana. Ki zengi mwana. Bébé, kobo yanga nanoute. Kole lisanga nanoute. Hey, eh maman, o koka kwa sime mwana yo moko botati. Hmm? O koka kwa sime mwana. Vidi, fi moko boye azui abota mwana, azwa mwana akina utika mwana fami da kei. Mobala boti se mwana wana. Azana mkandate sans papier Tony. Tony, hein? Donc, sa so, omonye, on dirait li bo maman robo aya poto. Vidi, donc, famille batine ka na poto aya, po, aya ko sala ki li bo mana awa. Yope, ozape ni belge, jusqu'o mwana, mwana ako sala belge ndenge nini. Droit de sol, ezala kaso soute na Europe. Eh, mwana ako sala belge ndenge nini. Mama, mwana sala famille da ke, ozaka mwana ba weekend, ozana fia ba boite, fia ba ineken. Eh, ineken na pamba kaka na diamba olekiye. Ano wala maquillage, mama ye, allons la maquillage on dit mon hein mon bal de sur la chapeau hein sur le monde maquillage hein di bande kongenga on dirait moi si manzungu mon robot hein sur le monde maquillage hein et longa posa koba oya kobimsa mais dit na maquillage hein sur le monde maquillage hein na seba maquillage hein pas longa maquillage bil longi auto kuta na bangolo bina tongo oko kima hein il y a ça moi sur sur la ligne hein maman maman hein sur ça comme tamu tema kola na yete po na tongo na ngokaka. Ce qui maquillage est long, c'est la mise sur la ti awa. Mise sur la kale ti awa. Ta e loko aze longi ma be onere, moutou ba touti na moutou ka ba fi de fer. Maman no akoma loko la marque deposi mon roboye. On dirait moi la popi, basi ba tongi, ba tongi, ba tongi, ba tongi, ba tongi, ma mama boku e longwe, ma makole longwe. Bebe, kobo yangan, abota Elena. Eh bebe, maman, okwa sime yango, obota mwana ki zengi, okwa sime yango ti na suka. Obota mwana maladi, okwa sime yango ti na suka. O longo la monte maman, yo toucha ki ngayi. Babi, ki se sam pike koni la fer, maman. Tant que vous avez dit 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 que vous avez bébé, kobo yanga nanoute, kole lisanga nanoute, mwana, ata mwana, ata pouloulou, hein, ata pou de ça. Mamba no sobo, ta eloko aza na fwe. Hi, aza makolo tala bakwisi minene, onkama, bakwisi minene. Fedi, fi o na ebite, aza biente, mawe, anforsa ako zala biente, zoka zala kana ebite, fi mwoy anzala. Ndako, eh, awa congélateur, awa fer à repasser, awa frigo. Fedi, nani, appartement américain. Mais, aïe, aïe, t'es na comprendre yo, na comprendre yo. Tony, parle-nous un peu mon bali na o Tony. Tata ya moi na o Tony. Hmm? Papa ya moi na yo Tony. Parle-nous un peu de Tony. Parle-nous un peu de Tony. Eh, hey, t'as eloko vie Simon. Obeta pire masa no mosinzo. Obeta e mosinzo pire masa na yo petit. Eh? Oya poto na 2005. Masa na yo moko ni peta la kiso ki mouyi boko ma gra mouni fedi ya yi baka ata pamper sa yi baka fedi nengi pe mwana koma robe la bongo yisa pe ma soumou eh mama yo na kartye soki ofanda na njili na souka kuna fedi na souka na kati ya njili eh nenga sa wana a yi ba tel mwa na magazen o ko yi baka na ba magazen na ba tati ko yi baka na ba magazen moko ya ba emaïs a kanisa biloko po a keno fongola sa magasin na kishasa e simba te po na nipo e loko ake moyibi e simba kate mama e simba kate yo oza ni belge mobali na yo Tony azali ni belge tala nanette uya wako sabiso kombo na internet kombo na ye mama ne abote la ye ezali britannique aye poto aye kubwaka na kombo ya nanette ninga zawana kombo na ye nanette ya nanette ye ya mwana ne kombo na mama. Eh, obotana Tony. Hmm? Tony azwa pina bar, bar komboni le pipi tout na kata Belgique kuna. Na soki na Bruxelles mais na kata Belgique bana bela bana tout bazana Bruxelles ba yebi bar onga na zo lobela. Mama, osaka musika ya garde.
côté ya mutualité sociale pas loin ya Aldi t'as la fille moi ça n'a côté à gare et puis aux gens mobile non nani hein mobile non nani bah moi c'est qui toi tu le rates ce qui moi c'est qui toi tu lis c'est qui m'a bé et côté et t'as et l'eau quoi ça et longue longue la quoi on va kachi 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 hein et longue ma cancionnerie nani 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 pour son indica on a bien été on a bien été yo on a bien été longue au carton hein petit oh t'as petit tapetu ana face ana ana eh tapetu ana face on dirait masoko masoko nani masoko bafle petu a bien été pas bien tapetu a dit chodo yo li bata rouge li koala li kodongo hmm petu a sala matoko lebo a sala masima tokolo et puis babo loko la mbisu wabenga na nzombo mpudi petu sa bien été petu sa bien été hein longo la gaine wana et tapetu li boumé mesure à 4 mètres akangango na gain longo la gain total di boum na ba mona qualité di boum non ngi zali petit bisuba ala ta ba cash couche petit mo ya pampers alula pampers petit longo la ba cash couche tcha na sema mabele mabele kuwe ya mabele ko ma chaussette mo ba so zo la yo fo a croiser au makolo poni ngo zawana ofungwa mo lokwa di bata zo suma zian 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 zina fia sans valeur lesbienne moi c'est mi sapina c au zanga mobali maman ni no kino bo na kino tina suka mta kokufa mta kokufa moni una kutumba yo moto na kati petit mais ça nanga hein atana boti bikalungu ngai atana boti bikalungu ngai na mono kama kana bikalungu ngai ata mwana zali kaka mwana kizengi mwana eh okuba kwa sime babi eh okoya kolela na Facebook okoya kolela na Facebook soki wasima ka mwana wana yomoko obota mwana yomoko okwa ko asimete siko oze kolela na internet oyigo ka fini mwana na tanga ikomba mwana o na tanga ikombo na yo banda di debi a la fin kaka yo kaka na munoko na yo patiki go mama na sa star vi na yo soki na zaki starte soki na zaki na sixete olinga ko lubila ngati mama kosi o gagne ngati na gagne moni o koti ba bi au coach babi pour ceux qui m'accompagnent et soit qui ont été au linga qui osent la audacité y a pour ça la vidéo tes familles n'ont pas montré bah moi azate maman et loco nion sozo maligancé wana et loco nion sozo salo et t'as peut-être asama tout y onirait bah extraterrestre hein asama tout y onirait mbanga et tout asama tout y a milayon onirait mbanga y a mboa petit hein asanga petit moi asanga forme solo mungwa solo zei petit mon rara solo boue. Ce que moi, je suis dit, c'est que maman, comme il sera produit, hein? Comme il sera produit, tu n'as qu'à dire. T'as et l'eau, quoi, zanga négo. Petit à sango. Petit à bamba la ma kidi. Hein? Petit à tonda mai. Petit à tonda mika. Petit à tonda zélo. Ozolia, il bozo bouta ma banga. Yo. Petit à tonda li banga la kat. Zolozo bouta djelo. Yo, elle lengi yo. Ou elle lengi te. Faux petit ni amanga na rozong yo soute. Na lika de one pila diopé na capote. Na liopé na rondoko. Na longoli sa rondo an ozaki na mo petit. Et puis ozaki yopé an aï pété. Ou yibé an an magazi ou yibi. Ou yiba na natape chimizi wana. Faux petit ni amanga. Ata mwana ki zenge azali kaka mwana omoni avoyo kolobela nga mama devo onga na pesi yo bimisa toni tata ya mwana na yo lakisa biso elongo ya mwana na o lakisa te hein o asima ka mwana wana te mwana fana na famille da kei mama kolandaka ba makamba ba Facebook e tata tantini na net oyo tantini na net oyo hein asala mbanga bo ekenda liboso on irait rester faire à Zimbong a fini. Ta elo kwa kala o. Papa di prikate o mongu ta koma a sinya kala baki no wabim sa mbongo na ma soko ngo. Peti, elongi zelo, elongi kueka. Eh? Ta la peti o, mama, ko benda ka franjite, eh? Po benda ka souki na simate, po nivo ya elongi na yo. Au moins, niveau de la face, on irait marteau, et parce que Bambi va continuer à la CT. Peti dans la vidéo, si quoi. De la tika que na vidéo na terminé yo na ko exterminer petit na baigon na mon ko la kisango mon ko kim na kata mlangé ko kim na kata mlangé tala mpc oyo o kim na kata mlangé ko kim ati bima na doda osiko bima zela bima na doda hein eh mpc o kim na kata mlangé ko kim ati bima na doda yo li gagne rando hmm tala fi o alata ka chaussée numéro 45 hein. Je veux dire, il y a qui moins sinon ils à côté ni. Ma couleur mi bal numéro 45 il y a moins si. Et l'ongle quoi là bas marteau au bas au bête on a qu'à CT.
Si quoi qui moi sinon y'a ça wap. Petit, non vidéo si quoi. T'as pu ça ton an nouta. T'as l'air d'avoir cuisé boy nzoloko nouta na ebisabino. Hein? Nouta est belle. Libou me mesure à 3 mètres. Abenda on a gain. Acteur va pamper sur la scène. Maman, quand la photo hein, sans maquillage, nandi mayo. Ça la vidéo sans filtre, bandi mayo. Attends moi na qui. Ouh, eh bébé, pouyouyou. Attends moi na qui c'est. Babi monte le bain na katikati. Il y a le bain bandi la été. Monte le bain na katikati. Et ben basso ce matin na été. Monte au couffa na été. Monte au couffa. Petit yaka. Nenge yo obima yo kuma soso, okimna hata mlangi poa ni na ododa yo, elongi marto mbanga sete, tala mbanga sete pecho sana miso nire, miso, tala miso boye, miso kazo loba miso, yeso vima yeso bima liboso, onire madusha minuki roba chaye chanto na kan kokolo, kalami nite ko tire, loko lantaba baso longo la poso, baso ba diembe ki baso longo lantaba poso, fo peti niyam. Petit à zélo, ou soli à petit, ou soka ma banga na kati. Poto mon boyasi, poto ngai. Et le king ngai nangai, petit nga na kongo bololo. Ou ko lianga to kwa po melangati. Ou moninga na sa essence, so melinga ou dae. Ne ou melinga bon petit, faut dae si ko. Ou melinga, faut, na ou moni ou melinga. Ou sa yen chikaka ke, na za la ka awa. Me na ou kita la, na ou kita li poum na ou, na ou kita. Non, quitte à vous. Et t'as eu l'eau, au carton, parce que vous voyez qu'il est petit, ça, la face, ma belle, on est renié, et pour les limboula. Ce qu'on est ici, là, dame, t'as là, et t'as eu l'eau, ça, mbanga boy. Mbanga copo boy. N'est-ce pas, bimis, ça, mis, on a ça, et l'on y m'a tellement toi, boy. On est là, m'boire, on va bien, on a milou. Bah, chihuahua. Petit, qu'est-ce que yo? T'as la m'boire, au lit, bata rouge, li koala. Paradis du maman, au bazar à mon bali, maman, l'imba ma souris à se, l'imba ma souris à misapi. Néo zawana, mon bali a bouti son moine à Tony. Tony te lelo à zawa. Puis la kisa Tony te, et bimba sous son matin à terre, le bali bali la ete, mon délobé na katikati. Maman, kaka l'embaki mon délobé na katikati, mon délo et zalaka na katikati, et l'on na katikati te. Yon de zongla, ngaye, soki na sa pede, ok na zonga moi, na zonga mon bali. Maman, yo pe zonga moi si. Zonga moi c'est tala moi c'est raté oh hein arata kozala mobali mbamunga kitana ya koma moi si mawa mawa pona you makolokuka elongi fanta petit na se makolonde oyeba vérité ya nzoto na ye oh et puis petit ça ka suka na ndame petit monika abomaka mwinda abo ono oh abomaka mwinda ndé abomaka mwinda. Même si on a perdu sa mouine dans mon assez, Sabino, il y a un peu de choses. Il y a un peu de choses. On a un kita mata kita mata tala face ma bille, on dirait que Genoa Santos Kututu. Qui compte pas ta crime, Niama. Qui ma petit? Donc, vidéo. Nous, on met un peu d'essence, il faut d'aille. Zoba. Donc, premier soin. Deuxième soin, vous avez lobby. Il faut que nous tina souka. Vous comprenez? Il faut que nous tina souka. Non, qui est dans souk. Zouba moro bouta. Ata moi na ki zeng yazali ka babi moi na ki zeng li boma no fanda na ye. Ki zeng fan no ki no ti na souka yo. Ta la petit azé longi vide ne remou la ni mulangi petit ndengo kimi na mulangi bongo. No kota yo. No kota azama mutu ne re kokoti. Mutu boulo ne re kokoti petit mo bazanga ne forme. So ka zo loba on dirait mutu alingi ase on dirait mutu alinga ko ya mayanga. On irait un gando moro ba beti masas na muntu siko aso ni kufaka nzela nzela petit soza pusu kufa mabu na okufa mabu na ngati babi Isaac Parker bambo tebele yo na video na video nga ata na bota ba sika ata na bota ki basani na ndami ya basani na ngapa ata mwana kizengi azali kaka mwana kizengi mwana Mwana. Mama. Tala mama en yombi oyo. Mama ni chodo. Omezirata e nini yo. Makolo kuanga. Makolo bageta. Ta makolo kuanga. O fi wazanga ne forme. Fi wazanga forme. Ozo mwone bo nzoto solo a zeyi. Muyibi. Luka ozo wa mwana na fwaye plasa zali. Boko la mwana. Oyo ki. So boko. Omwone o premier soin.
na oya osko deuxième soin lobi muna ko vidéo osko ta iloka ki zengi hein oko changer ngote oko changer ngote et puis osaka yomo ko bota ki zengi na mokilo te oko changer omoni o o changer ngote na ke no boy na vidéo mwana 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 njili mwana njili ya kati kuna mwana njili ya kati petit olobanangani olobanangi lote oya poto na 2005 oyebi oya poto hein yo olobanini yo nozana yo petit